na tango na suka bandeko kozonga na Yesu Masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingi se bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambola mawana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi bomimi tikaki mpokwa malamu epai na bandeko bazwi libaku ya kozala elongo na biso. Good evening to those who are privileged to be with us. Nzambe aza malamu. God is good. Nzambe abongi na nkembo. God deserves glory. Nzambe abongi na masanzoli. God deserves praises. Soki toza oyo toza lelo yango eza mosala ya maboko ya Nzambe na bomo. If we are where we are today, it is the works of the living God sent. Mubateli malamu abateli biso. The good shepherd has protected us. Mubateli malamu abombi biso na sena ngolu na ye. The good shepherd has kept us under his grace. Mubateli malamu asali biso faveur tomona mpokwa ya lelo. The good shepherd has allowed us to see this great evening. Alolenge mosusu na koki koloba. In another way I could say, kozala na bomo yango eza likabo ya Nzambe. Being alive is a gift of God. Na koki kobalola yango na lolenge mosusu. I can change it in a different way. Bomo itoza na yango eza mosala ya maboko ya Nzambe na bomo. The life we have got is the works of the living God sent. Zambi toza ko vivre te pona makasi na biso. We are not living by own strength. Me toza ko vivre pona ngolu ya Nzambe. We are living by the grace of God. Tikankembo lokumu masanzoli ezonga na mboka na ye na boli. May glory, honor, praises return to his holy land. Benga ndeko na yo loba na ete bongongo na mungangi kati na lisobe alingi kokabola bolam. Call your friend, your relative, the voice of the screaming wilderness is about to share the goodness of God. Oui, alingi kokabola bolam. You would like to share God's goodness. Nzambe akani kosalela biso bolam. God has planned to bless us. Boye yebisa ndeko na yo. Tell your friend or neighbor, loba na ete ntango ekoki. The time is with us. Ntango ekoki oyo esengeli na biso kokabola bomengo. This is the time where we need to share the goodness of God. Oui. Yes. Yango nde Nzambe alingi tosala. This is what God wants us to do. Yango nde Nzambe alingi tokabola. This is what God would like us to distribute. Tika topesa communique. Let us go through the announcements. Communique na biso ezali ete le 13 samedi ezakoya toza na mboka ya Birmingham. The first announcement is next Saturday, the 13th of July. We should be in the city of Birmingham. Oui, ndeko na biso ya tekniki tosali horaire kopesa yo leaflet wana esengela ki afficher yango.
We just forgotten to give you the leaflet for you to display on the screen. Oui, Yes. esengelaki. We needed to give it to you. Tokozala na Birmingham le 13 juillet. We should be in Birmingham Saturday, the 13th of July. Epai na ndeko na biso Papa Révérend Roger Ndosimao. It will be in the church being led by Reverend Roger Ndosimao. Oui, samedi de 14h à 17h. From 2 to 5 p.m. E tozawa napo na kokabola bomengo. We are there to distribute the goodness of the wealth. Na yebi ete nzambe akosunga biso vendredi deja tokozala wana. Another God will help us on Friday. We should be around. Boye bandeko bozana nzinga. Those who are in the neighborhood. Bozana Sheffield. You live in Sheffield. Bozana Leeds. You are in Leeds. Bozana Doncaster. You live in Doncaster. Bozana Rotherham. You are in Rotherham. Bazana Nottingham. Those who live in Nottinghamshire. Bazana Leicester. Those who live in Leicestershire. Boye esengeli kobele mazambi totinda mitoto bianga miko kabola bolamu oye koumela seko elongo na papa na biso Roger. We have been called to share the goodness that will be everlasting with our father Roger. Oui. Yes. Kozangate. You cannot afford to miss it. Kozangate. Don't miss it. Communiqué ya mibale ezali ete chaque vendredi tozalaka awa liboso na bino. The second announcement, every Friday we are live as we are now. De 20h à 21h. From 8 to 9 p.m. Yangonde salaka ete to ya kokabola bolamu oye koumela seko. This will lead us to distribute the goodness that will remain forever. E mokolo ya lobi samedi tozana libati sito baptême. Tomorrow, Saturday, we have got a session of baptism. Ozwina no libati site Yesu na bomoi a recommandé biso to batisa bato. If you are yet to receive baptism, Jesus Christ instructed us to do so. Lundi pe mercredi de 19h à 20h tozalaka na RMTV. Monday and Wednesday from 7 to 8 p.m. we are live on RMTV. Oyo ezalaki communiqué. This was time for announcements. Tika totanga Biblia tokabola bolamu oye koumela seko epai na bana na bato. Let us read the Bible to know what will endure forever in people's life. Exode chapitre 20 verset 4 à 5. Book of Exodus 24 to 5. Totangi na kombo na Yesu. We read in the name of Jesus. Okosale ke kompona yote soko yelilingi neloko na lola na likolo te. Na mokili na nse te to na mai na nse na mokili te. Verset 5. Okokumba mela yango te to kosalela yango te. Po ete ngai Yawe nzambe na yo nazali nzambe ya zuwa na kobatela mpe na kokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na mitano pe na mine na baoyo bakoyinaka ngai. Exodus 24 and 5. You should not make for yourself a carved image, any likeness of anything that is heaven above, or that is the earth beneath, or that's in the water under the earth. You shall not bow down to them nor serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children to the third and fourth generations. Tutangi mokanda ya 2 Corinthiens chapitre 6 verset 16. We read the second book of Corinthians chapter 6 verse 16. Esambelo na nzambe ezali na kondimana nini na bikeko? Zambi bino bozali esambelo na nzambe na bomoi. To tempelo ya nzambe na bomoi. Pela moko nzambe alobaki ete na kofanda pe na kotambola kati na bango. Na kozala nzambe na bango pe bango bakozala bato na ngai. And what agreement is the temple of God with idols? For you are the temple of the living God, as God have said. I'll dwell in them and walk among them. I will be their God and they shall be my people. Tika tobonde. Time for us to pray. The King of glory, the living God.
We gave our heart, our knowledge, our understanding underneath the throne of yours. tomitiki ete molimo na yo atimola posa ya motema na yo. We surrender ourselves for your spirit to dig the desire of your heart. tozala bisalelo oyo okolobela bato na yo mpokwa Let us be instruments to be used for us to speak to your people this evening. nazwi autorité I take authority kolono nyonso ekonfesaka kombo na yo te eza mfase na biso. over anything that confess not your name which is in our front. nakangi nguya na yango nabwaki na bisika His bikamu. power is being captured and thrown in the dry na places. kombo ya yesu kristo ya In nazareth the name of Jesus Christ of Nazareth, nzambe na bomoi. the living God. amen. Amen. bamama batata bilenge baye bazwi libaku ya kozala elongo na biso mpokwa to ntongo bisika bozwami. Mothers, fathers, youth that connected either this evening or this morning, depending where you are. zambi etando ya nzambe eza monene The word of God is so great. apesa bato na bato ntango kolandana na mokano na ye. He has given people time zone according to his willingness. ngonga toza koloba eza na bao baza butu, As we are speaking, there are people who are at night. eza na bao baza na ntongo, There are people whose country is the morning. mosusu baza après midi. Others is afternoon. epai na biso toza 20h me soko bimi libanda moi ezali. Now is 11 past 8, but once you go outside, it is daytime. yango eza mosala ya maboko na nzambe. This is the works of the living God. pe Said. moto te akoki kochange yango. No one will be able to change it. sika nkembo ezonga epai na nzambe. May glory return to God only. natindami kolobela l'idolatrie. I've been sent to speak about idolatry. idolatrie kolakisa libota na nzambe ete nzambe na bomoi alingi bato bazala baidolatre te. I would like to share to you that God the living does want people to be idolaters. nzambe alingi te bato bazala baidolatre. God doesn't want us to practice idolatry. nzambe alingi yango te. God is not pleased with it. oui, nzambe aza na besoin bato bayeba ye le Dieu tout puissant. God will like people to know him, the Almighty God. likambo ya liboso Firstly, oyo eza important na bomo ya bana na nzambe. that is very important in people's life. oyo esengeli bato na bomoi bayeba pe bakoma yango na mitema na bango. That the living being must know and grave it in their heart. eloko nini esengeli tokoma na mitema? What do we need to stamp in our heart? toza na devoir ya koyeba ete nzambe akela biso mpo na ye. We have got a duty to understand God created us just because of him. tikana balola yango. Let me reverse it. nzambe akela moto mpo moto azala kaka ya nzambe na bomoi. God created a man for that man to belong only to the living God. oui, nzambe akela moto te mpo akabola ye na moto. God didn't create the man so that they can separate. nzambe akela moto te mpo akabola moto na ekelamo mosusu. God didn't create a man to split him with another creature. nalingi nalimbola boye. Let me explain. soki oyebaka te, If you had not known, tika pokwa ya lelo oyeba ete nzambe akela yo kaka mpo na ye. you must know from this time onward, God created you only for him. nakoki kobalola na lolenge mosusu I boye. can change in a different way. nzambe akela moto mpo moto azala domaine privé ya ye nzambe na bomo. God created the man so that we can become a private domain of the living God. oui, Yes, moto ayebi te. people are not aware of that. ndambo ya bato nde bayebi. Only half of the people are aware of that. telema bato baza kati ni ignorance, voilà pourquoi bato bakoti ni idolatrie. As long as people are in ignorance, that's why they've gone into idolatry. tika na limbola na lolenge Let me mosusu. explain in a different angle. kati na motema ya moto In the heart of a man, nzambe kaka azala na centre ya nyonso. may God be the center of everything. nakoki kotimola yango boye. I can dig it deeper. nzambe alingi amona na motema ya moto
kaka ye aza korenye. God will like to see in your heart that God is the only one who is ruling over. Mais soki otali lelo na mokili, If you look around the world, okomona ete meme bato baza kosambela basi bakoma bidolatre me bayebaka ntina te. even those who are praying, they become idolatry without knowing it. Ndenge nini? How? Zambi na motema ya moto In the heart of a person, oza na droit ya kolinga eloko mosusu te koleka nzambe na bomoi. you have got no right to love any other thing more than the living God. Soko olingi eloko, If you love something, soko olingi mobali na okoleka nzambe, if you love your husband more than God, soko olingi mwasi na okoleka or nzambe, you love your wife more than God, soko olingi bana na yo koleka if you nzambe, love your children more than God, soko olingi mbongo koleka if you nzambe, love money more than God, soko olingi biloko ya mokili koleka nzambe, if you love the things of the world more than God, yebake lola babengaka yo idolatre. know that heaven is calling you someone practicing idolatry, Idolatre. being idolatry. Alors que nzambe akela moto Whereas God created a man po moto alikia kaka na nzambe. for the man to hope only on God. Nzambe akela moto po moto atalela kaka nzambe na bomoi. God created the man so that they can only wait on the living God. Nzambe akela moto po na biti moko. God has created the man for one aim. Na motema ya moto, moto akumisa kaka nzambe na bomoi. For the man to glorify only the living God. L'idolatrie. Idolatry. Nzambe akela yo God has created you po moto afukamela kaka nzambe. for the man to bow down only before God. Moto aza na droit ya kofukamela eloko mosusu te. You have got no right to bow down before any other thing. Na motema na yo oza na droit ya koglorifie eloko moko te koleka nzambe na bomo. In your heart, you have got no right to glorify anything more than the living God. Nzambe akela moto po moto asambela kaka ye nzambe na bomo. God has created the man for the man to pray only him, the living God. Nakoki ko balona na lolenge mosusu. I can reverse in a different way. Nzambe God akela moto created the man po moto alinga kaka nzambe koleka biloko nyonso na mokili. for the man to love only God more than any other thing in the world. Soki nalobi na balona na nzela If I mosusu. can change in a different way, Nzambe akela biso po to adore kaka ye. God has created us only to worship him. Po na yango nde nzambe akela moto. This is the purpose by which God has created the man. Me bato bayebi te. People are unaware of that. Ebele ya bato baza kotambola na se na moi lola bamonaka bango idolatre. Many people even do consider them being idolatrous. Okelama po na nini? Why have you been created? Okelama te po ozala esclave ya biloko ya mokili. You have not been created to be a slave of things of the world. Okelama te po olinga eloko mosusu koleka nzambe na bomoi. You have not been created to love anything more than the living God. Tikana balola yango. Let me reverse it. Moto aza na devoir ya kolinga mokeli na ye koleka bikelamo nyonso. A man is supposed to love the Creator more than the creatures. Na soko tali bato na mokili. If you look at people nowadays, Okoyoka mawa. you are going to be saddened. Bato baza esclave ya biloko. People are slave of things. Na mitemba ya bato nzambe aza na espace monene te. In the heart of people, God doesn't have so much space. Me na mitema ya bato balingi oyo mitema na bango eza kosepelisa bango. In the heart of people, they are pleased about the luxury or the lust of the earth. Voilà pourquoi bokolo nzambe alobaka na moto babengi Moïse. That's why when God spoke to one person called Moses, Nzambe atindi ye akende kobimisa Israel na bombo. God sent him to go and take Israel out of bondage. E kati na mibeko nzambe apesaki Moïse. In the commandment God gave Moses, Nzambe azalaka obligé ya instruire Moïse clairement. God was obligated to tell Moses
clearly. alobi Moïse Moses, zwa mibeko oyo omema epai na libota nanga take these 10 commandments, bring it to my people. bayeba eloko nini nga Nzambe nalingi pe eloko nini nalingaka te For them to know what do I want and what do I dislike. alobi yebisa bango Tell them. mema mibeko oyo ngai Nzambe nakomi na mosapi nanga Bring the commandments I've written by my own finger. bato bayeba eloko moko For people to know one thing. eke baza na droit ya kosala ekeko te mpo na bango They've got no right to make a carved image for them. no No. moto Man, okelama na elilingi ya Nzambe you have been created by God likeness. mpo osambelaka kaka Nzambe For you to pray only God. mpo okumisaka kaka For Nzambe you to praise only God. okelama na elilingi ya Nzambe You have been created by God likeness. mpo mabolongo na yo efukamaka kaka liboso na mokeli For your knees to bow down only before the Creator. me okelama te mpo ofukamelaka biloko You have not been created to bow down before items. na lolenge mosusu na koloba In boye another way, I could say, posa ya Nzambe God's desire ezali ete bato bamiyeba baza banani liboso na Nzambe for people to know who are they before God. bato bamiyeba baza banani liboso na bikelamo For nyonso people to know who are they before all the creatures. me moto amiyebi te But people are not aware of voilà themselves. pourquoi kokuta moto aza na singa na loketo atieli yango motema You can see someone is string around the waist, trusting on it. okomona ebele ya bato bakoti na basianse occulte Many people have gone into occult sciences, baza kofukamela bikeko bowing down before idols, baza kofukamela banzete bowing down before trees, baza kofukamela misolo bowing down before wealth and money. alors ke moto aza na valeur koleka biloko wana nyonso Whereas man is more valuable than everything we just cited. l'idolatrie Idolatry. Nzambe alingi idolatrie te God is not pleased with idolatry. tikana balola na lolenge mosusu. Let me reverse in a different way. moto na bomoi oza na devoir ya kokeba na nzoto na yo pe molimo na yo A living being, you must pay attention with your body as well as your soul. motema na yo eza tempelo ya Nzambe Your heart is the temple of God. eza domaine ya Nzambe It is God's domain. oza na devoir ya kokeba na yango You are obligated to pay attention to it. oza na devoir ya kokeba na domaine ya You Nzambe are dutiful to be aware of God's arena. Nzambe alobi na Moïse God told Moses, alobi Moïse Moses, yebisa bato tell my people bameka kosala elilingi na eloko na lola te they should not make anything that is heaven above. bazwa te meme eloko moko na mokili basala yango ekoma Nzambe na bango They cannot take anything to be made as their gods. alobi meme na mai Even the water, bazwa eloko te they should not get parce anything. nakela bino na elilingi na nga Nzambe I've been created by my likeness as your God. nakela bino bozala lokola nga You Nzambe have been created to be like me, your God. soki bikelamo nyonso efukamelaka nga If all the created bow down before me, bino bofukamela nga you need to bow down before me. mpe bikelamo nyonso eza na se na makolo na bino And all the creatures are underneath your feet. c'est ça This is it. hiérarchie ya Nzambe This is the hierarchy of God. yango nde Nzambe akela This is how God has made it. akela biso po biso tofukamelaka ye tosambelaka ye He has created us for us so we can pray to Him and bow down before Him. ebikelamo nyonso apesa yango na maboko na biso All the creatures have been subdued to us. voilà pourquoi ntango Nzambe akela elanga Eden That's why when God created the Garden of Eden, Nzambe apesa bikelamo nyonso na gérance ya Adam God gave all the creatures under the management of Adam. alobi Adam He said, Adam, yo oza yanga you belong to me me. biloko wana eza na maboko na yo These creatures are in your hands. alobi te ke ofukamela biloko He didn't ask you to bow down before these items. Nzambe alobi boye
God said, alobi oza na droit ya kogumbamela yango te. you have got no right to bow down before it. Oza kolanda biso na mboka nini? From which country are you connected from? Bakoko na bapesa yo nkisi balobi yango nde eza nkisi ya kozwa. Your grandparents gave you some magic for you to undertake. Nalingi nayebisa ndeko moko. I would like to tell one Ke beloved, kozwa eza likabo ya Nzambe. being wealthy is a gift of God. Nzambe nkisi bapesa yo eza idole mobimba oyo vandaka na yango ekozangisa yo lola. The witchcraft or the magic they gave you is an idol that will make you miss heaven. Alobi Moïse yebisa bango. Moses tell them, Memela bango mibeko tangela bango. bring the commandment and read it for them. Boza na droit ya kofuka meleke kote. You have got no right to bow down before the idols. Zambi mabolongo na bino ekela mapona ngai Your Nzambe. knees has been created for me, your God. Mabolongo na bino Your knees ekela mapona nga. have been created for me. Oza kolanda biso pokwa ya lelo. You are following us this great evening. Motema na yo efuka miwapi. Where is your heart bowing down? Motema na yo efuka makawapi. Where is your heart bowing down? Mabolongo na yo efuka makawapi. Where does your knee bow down? Nzambe alingi idolatri te. God is not pleased with idolatry. Nzambe alingi ba idolatre te. God is not pleased with idolatry. Moto nyonso yaza ko pratike idolatri akabwani na Nzambe. All those practicing idolatry are splitting themselves with God. E idolatri ememaka nkanda ya Nzambe na bomo ya moto. Idolatry will bring the wrath of God in someone's life. Nzambe alobi ngai naza Nzambe ya zuwa. God say, I'm a jealous God. Zuwa ya kobatela. The jealousy of protecting. Yoka paroli ya Nzambe aza ko preciser pa Moïse. Listen the word of God, how precise he was Alobi before ngai Moses. naza Nzambe ya zuwa na kobatela. Your God, I'm a jealous God by protecting you. Eloko nini Nzambe alingi koloba exactement? What does God wanted to say exactly? Nzambe alingi koyebisa Moïse bo. God wanted to tell Moses, Nakiela bino nelilingi na nga. I've created you by my likeness. Nakiela bino po bozala kaka ya nga. I created you so that you can belong to me only. Motema na bino eza domaine ya nga Nzambe. And your heart is my domain. Nzoto ya moto eza tempelo ya ngai Nzambe. The body of anyone is my temple. Naza Nzambe. I'm your God. Oyo atonda na zuwa na kobatela. Full of jealousy or protection. Nalingi na batela bino po bo perdre autorité te onga Nzambe na pesa bino. I would like to protect you so that you cannot lose the authority that I gave you. Bo batela yango. You must take care of it. Na batela bino. I must take care of you. Ete bozala besklave ya bikelamo mosusu te parce que bino nde boza sima na nga Nzambe. You shouldn't be a slave of any other person because you are after me. Nalingi nalimbola na lolenge I mosusu. can explain in a different way. Soki bokofukamela bikelamo mosusu. If you are going to bow down before other creatures, Yeba yango ete bikelamo wane kotosa bino te. know that this creature will never obey you. Satana kotiola bino. Satan will despise you. L'idolatrie. Idolatry. Oza kolanda biso na mboka nini? From which country are you connected from? Oza na nkiso ozwa. You have got witchcraft that you have got. Oza na magie You ozwa. have got magic that you have got. Oza na devoir ya kuabandone yango parce que Nzambe aza miséricordieux akobikisa mpokwa ya lelo. You have got the duty to abandon it because God is merciful. He's about to save you now. Yoka liloba na Nzambe. Listen to the word of God. Nzambe alobi ngai naza Nzambe. God said, for I your Lord God. Me nakitisaka mabe na generation ya mitano to ya mine. I'll bring iniquity to the third or fourth generations.
tika na limbola yango. Let me explain it. Moto nyonso ya koti ni idolatrie. Or those who have gone into idolatry, Yeba eto penalize meme bana na yo. know that you are just penalizing your children. Bana na yo bako vivre kanda ya nzambe. Your great-grandchildren will witness the wrath of God. Pona nini? Why? Tata nyonso atikaka toujours héritage oyo yazana yango epai na bana. The father will always leave the inheritance to their children. Sima na yo kolongwa na mokili. After you dying, Okotikela bana na yo nini? what are you going to leave to your children? Okuinisie bango na ba science occulte. Have you initiated them into occult sciences? Kanda ya nzambe kokwela bango. The wrath of God will be upon them. Kanda ya nzambe kokwela bango. God's anger will be upon them. Nzambe akela yote po oza l'esclave ya Satan. God didn't create you to be a slave of Satan. Satan za ange. Satan is just an angel. Ndenge Gabriel azali. Same way as Angel Gabriel. Ndenge Mikael The azali. same as Angel Michael. Ndenge ba ange nyonso bazali. As all the angels are. Sima ya nzambe na bomo eza nga pe eza yo. After the living God is I and you. Tikana limbolela yo. Let me explain to you. Banje baza bikela mopo na bitinda. The angels are created for the assignment. Baza na mosala ya koprotege biso. They've been assigned to protect us. Soki nzambe alingi atinda ange aza na droit tinda ye pa na yo. If God would like to send something yet, to send the angel to you, Nzambe akotinda te moto epa ya ange no. but God will never send a man to the angels. Ngai naza mwana ya nzambe na bomo. I'm the child of the living God. Yo za mwana ya nzambe na You are bomo. the child of the living God. Koki jamais kokoma mwana ya mosala mosusu. You cannot become a servant of another servant. L'idolatrie. Idolatry. Nalingi naloba bo. Let me say this. Tango nyonso oza ko servir Satan. All the time you are serving Satan, Yeba yango ke mwana ya nzambe omisali esclave ya Satan. know that as a child of God you have become a slave of Satan. Likambo wana epesaka nzambe mpasi. This will really hurt God. Likambo wana esepelisaka nzambe It te. does not please God. Oza na devoir ya kotire attention na molimo na yo. You are duty-fied to pay attention to your soul. Ke na motema na yo That in your heart, kaka nzambe arenye. only God will rule over. Kaka Yesu azala glorifié. Jesus to be glorified. Kaka Yesu azala élevé. Jesus to be elevated Na bomoi na yo in your life. nzambe azala na tope ya nyonso. May God be the top priority. Oza na rien oyo yo okoki ko comparer There na is nzambe na nothing bomoi. for you to compare to the living God. L'idolâtrie. Idolatry. L'idolâtrie. Idolatry. Bato batika idolâtrie. People should abandon idolatry. Oza na bondoki. You are a witch. Mais oza idolâtre. You are an idolatress. Okabi bomoi na yo au service ya Satan. You have given up your life in the service of Satan. Alors que nzambe akela yo te pona bo. Whereas God did not create you for that purpose. Nzambe akela yo ozala lokola ya zali. God has created you to be as He is. Soki ye aza korenye likolo na biso pe likolo na bikela nyonso. If God is ruling over us as well as all other creatures, Apesi biso bokonzi to renye likolo na bikela nyonso. He gave us the authority to reign over all the creatures. Voilà pourquoi moto babengi Paul azwaki lilobe pa ya ba Corinthiens. That's what Paul spoke to the Corinthians. Alobi ba He Corinthiens. says, Corinthians, Nalingi na yebisa bino. I would like to tell you, Nalingi na sunga bino. I would like to help you Nalingi out. na talisa I would bino. like to show you, Oyeba bozalaka banani liboso na nzambe na for you bomoi. to know who are you before the living God. Paul alobi na yebisa bino. Paul told me to tell you Pona nini nzambe akela bino. why God has created you. Nzambe akela moto te po moto a vivre kanda na ye. God didn't create a man to experience his wrath or anger. Non. No, Nzambe akela moto God has created a man po moto a vivre bolamu ya nzambe. for the man to live by the goodness of God, Po moto a vivre bonté ya for nzambe. someone to live by the loving kindness Po of moto a God, vivre amour ya nzambe. for someone to live by the love of God. Alobi ba He Corinthiens. said, Corinthians, Boyoka liloba na nzambe. listen to the word of God. Esambelo na nzambe eza na kondima na nini na bikeko.
And what agreement at the temple is it with idols? tempelo ya nzambe The temple of the living God ekoki kozala na kondimana nini esala alliance nini na bikeko cannot have an agreement with the idols. temple ya The nzambe temple of God, ekoki kobanda comment esala alliance na baidole how could he make a covenant with the idols? ekoki kosalema te It could not happen parce que nzambe alingi idolâtrie te because God is not pleased with idolatry. soki bomo ya moto eza temple ya nzambe na bomo If the life of a person is a temple of the living God, moto akokohabite nzambe akokohabite na baidole ndenge nini God will cohabit with the idols. How could that happen? alobi kondimana nini eza entre temple ya nzambe na bikeko What is the agreement between the temple of God and idols? kondimana nini What is the agreement eza entre yo na bikeko between you and the idols? ekeko elobaka te Idols cannot speak. ekeko esala keloko It te cannot do anything. ekeko eza na kapasité te Idols has got no ability. ekeko eza na pouvoir koleka nzambe Idols te have got no power more than God's. magie eza na kapasité moko Magic te has got no ability. eza na droit ya kopesa bomo ya seko te na bomo ya moto He has got no right to give everlasting life in someone's life. kobanda mokili esalema From the- tu mokili ekosuka From the beginning of the world until the end, aucun jour satan akosala bato at no point Satan will create a man. kondima eza wapi Where is the faith? alliance nini eza entre nga na bikeko What is the covenant between me and the idols? paul alobi bakorintien Paul told Corinthians, naza na besoin boyeba eloko moko ete bino nde boza tempelo ya nzambe na I bomo would like you to know that you are the temple of the living God. alobi bino You, ngai I, yo you there, baye nyonso bakabi All of bomoi na bango us. epai na yesu all those who gave their life to Jesus, baza tempelo ya nzambe they na are bomo temple of the living God. baza tempelo ya They are nzambe na bomo temples of the living God. toza tempelo ya nzambe We na are the bomo temples of the living God. soki ngai na yo toza tempelo ya nzambe na bomo If you and I, we are the temple of the living God. na motema na yo yesu arenye In your heart, Jesus might rule over. yesu azala glorifie na cœur na For yo Jesus to be glorified within your yesu heart. azala glorifie na pensée na For yo Jesus to be glorified in your mindset. jamais oza na droit ya kotika mabe ekomela motema na yo You have got no right to accept evil to come and appear in your heart. l'idolâtrie Idolatry. l'idolâtrie Idolatry. bato na bomoi Living being. baza na devoir ya koyeba ete idolâtrie nzambe alingi yango te They've got a duty to know that God is not pleased with idolatry. l'idolâtrie Idolatry. nzambe alingi yango te God is not pleased with alobi it. bino boza tempelo ya nzambe na You bomoi are the temple of the living God, says Nga. Paul. I naza tempelo ya nzambe am the temple of God. comment nakoki kosala alliance na baidole How could I make a covenant with idols? zambi oyo aza efandelo oyo azwi efandelo kati na nga le dieu tout puissant The one who's dwelling in me is the Almighty God. le dieu créateur God, the Creator, aza likolo na nyonso is above all. aza nzambe na bomoi Is the living God. aza na besoin bato nyonso oyo bakoti na nzela mabe bazonga na nzela He malamu wants those who have gone into the wrong path to come back to the right path. alobi kondima na nini What is the agreement? alobi nzambe alobaki ete akovanda mpe akotambola kati na bino God said, I will dwell in you and walk among you. alobi nakozala nzambe na bino I will be your God, says God. moto aza na nzambe moko Man has got one God. moto aza kaka na nzambe moko As a man, we are supposed to have only one le God. dieu créateur God, the Creator, le dieu tout puissant Almighty God, jésus christ de Jesus nazareth of na Nazareth. nzela na ye biso tozwi ngolu ya kobyanga mabana ya nzambe na bomo In Him we have got the grace to be called the living God children. l'idolâtrie
idolatry. oza koyoka biso na mboka nini. From which country are you connected from? oza na devoir ya kotala motema na yo. You have got a duty to search your heart. nzambe alobi na Moïse, God told Moses, alobi mabe kokomela bagénération na bagénération bao baboyi kotosanga nzambe. iniquity will fall upon the third and fourth generation of those who hated me. tikana limbola yango. Let me explain it. moto nyonso ya misali idolâtre aza rebelle liboso na nzambe na bomoi. All those who are idolatries has become rebels before the living God. moto nyonso ya misali idolâtre kanda ya nzambe ekokwela ye. All those who are idolatries, the wrath of God will fall upon him. oza na droit ya kolingela okoboko te koleka nzambe na You have got no right to love anything more than the living voilà God. pourquoi nzambe alobaki na Moïse, That's why God told Moses, alobi okolinga yawe nzambe na motema na yo mobimba. you love your Lord God with all your heart, ndambo te, not half, poussière te, not a small portion, 50% te. not 50%. oza na devoir ya kolinga nzambe na motema na yo mobimba. You have got a duty to love God with all your heart, na makanisi na yo with mobimba, all your thoughts, na makasi na yo with all mobimba. your strength. yango ekuampeshe yo koma idolâtre. That will prevent you to become idolatrous. l'idolâtrie, Idolatry. l'idolâtrie. Idolatry. génération toza na yango eza génération moko trop dangereux. The generation we have got is a dangerous generation. tozwi grâce, We have been made gracious. nzambe atindi yesu mpo na lobiko na biso. God sent Jesus for our salvation. me ebele lobiko nzambe apesi bango balingi yango te. Many the salvation God gave, they don't want it. bato balingi mbongo, People are running against money. bato bakomi baesclave ya biloko ya mokili. People have become slave of things of this world. a cause ya mbongo moto aza prêt kosakrifie tata na ye, mama na ye, bana na ye. Because of money, someone is ready to sacrifice his parents as well as children. a cause ya mbongo Because of money, moto aza prêt kosakrifie meme bandeko na ye. someone is ready to sacrifice his siblings. soki motema na yo ekomi bongo oza idolâtre, eza dangereux kanda ya nzambe kokwela yo. If you reach that state, you are idolatries, bear the wrath of God will be upon you. me nzambe atindinga nayebi soki aza miséricordie. But God sent me to tell you he's a merciful God. ayebi ete obungaki, He knows that you are lost. ayebi ete He opengwaki, knows that you have gone astray. ayebi ete opesaki ye mokongo, He knows that you turn your back against him. ayebi ete osundolaki ye He knows nzambe. that you have abandoned him. alobi soki okozongela ye akosunga yo, akoyamba yo lokola tata ayambaka mwana. If you return to him, he will accept you like a father will embrace his child. nzambe atindinga nayebi so aza prêt kovanda kati na yo. God sent me to tell you he's ready to dwell and abide in you. aza prêt kotambola na yo. He's ready to walk with you. aza prêt kobiangama nzambe na yo. He's ready to be called your God. soki okondima yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. If you're going to believe Jesus your Lord and Savior, sele yesu makila na ye eza na pouvoir ya kosukola idolatrie na motema na yo. only the blood of Jesus Christ has got the means to erase idolatry in your heart. olinga nani koleka nzambe? Who have you loved more than oza na God? devoir ya kochange manière na yo ya komonela makambo. You have got the duty to change the way to look at things. oza na devoir ya kocomprendre ete nzambe arenye azala numero 1 na vie na yo. It is mandatory for you to change for God to be number one in your life. l'idolâtrie, Idolatry. bakosa yo They've deceived na you baninga na yo, from your friends, na bakamarade na yo, with your siblings, na so in tata country, to mama na your yo. mother, father. bapesa yo nkisi balobi yango nde protection ya vie na yo. They gave you magic, said that this is your life nalingi protection. nayebisa yo, I'm going to tell you, mokolo tata na yo alongwa na mokili nkisi wana ebatela ye te. the day your father was dead, that magic did not protect him. nzambi makomi elobi boye, For the Bible says, soki nzambe abateli te bao bazobatela bazosala mosala ya pamba. if God does not protect, those who are protect are working in vain. l'idolâtrie, Idolatry. nzambe alingi yango te. God is not pleased with it. voilà pourquoi nzambe atindi yesu na mokili.
That's why God sent Jesus in this world. atindi ye mpo na bolingo na ye He sent Jesus by his love asukola mitema na biso to cleanse our hearts, alongola bidole na mitema to na biso remove idolatry in our hearts, tolinga nzambe koleka biloko for nyonso us to love God more than any other thing, totia nzambe numero 1 na vi na for biso God to become number one in our life, parce que trompete elingi kobeta because the trumpet is about to sound. soki na motema na yo idole ezali okokota te If your heart there is idol, you won't enter. oza kolanda biso na mboka nini From which country are you connected nzambe from? apesa yo bokonzi God gave you the authority. lelo ozwa bokonzi nkisi yango nde otia motema na yango You are trusting upon your witchcraft. me mokolo nzambe akomisa yo mokonzi For the day God made you a leader, ezalaka nkisi te it was not by witchcraft, ezalaka magi te it was by magic, ezalaka basiance it occulte was by te occult sciences. oza na devoir ya kokite monde wana You have got the duty to abandon that world, parce que nzambe aza na besoin abikisa yo because God is about to save you. a cause ya biloko ya mokili Because of things of this world, bato bakomi bidolâtre na niveau moko oza mesure ya kocomprendre te people have become idolaters in a way that you cannot even imagine. bamosusu bamisali basi ata nzambe atinda bango mibali Others have changed the gender, though God gave them that other gender. bamosusu bamisali mibali ata nzambe atinda bango basi Others have become male while God created them female or vice versa. nyonso oyo juste parce que kati na bango idole ya misolo evandi Because in them the idol of money is there. badeside kofukamela bikeko They've decided to bow down before yesu idols. atindi nga naloba na yo Jesus sent me to tell you, mbongo ekopesa yo bomoi ya seko te money will never give you everlasting life. biloko ya mokili ekopesa yo bomoi ya seko te Neither will things of this world. eza na mokolo moko kotika mokili There oyo will be one day you're gonna leave this world. mbongo ekokende na ona eternité te Money will not take you into eternity. bandako ekokende na ona eternité Neither te your houses. me soki okobongola motema na yo If you are gonna convert your heart, soki okokaba bomoi na yo epai if na you're gonna yesu surrender masiya your life into Jesus Christ, yesu akosukola motema na yo Jesus will cleanse your heart. yesu akobuka bikeko kati na Jesus motema na will yo break idols in your heart. yesu akozwa esika ya kovanda na motema na Jesus yo will find a dwelling place in your heart. nzambe akotambola na yo God will walk with you. nzambe akovanda kati na God yo will dwell in you. nzambe akomibyanga nzambe na yo God will be called your God. evi na yo mobimba ekozala And protege your life will be highly protected. okobyangama mwana ya nzambe na You bomoi should be called a child of the living God. kombo na yo ekokomama na buku na Your bomoi name will be written in the book of life. soki okodeside kotika nzela mabe oyo yo koti Only if you're going to abandon the wrong path that you have embarked on. yesu alobi aza pre kolimbisa yo Jesus says ready to forgive you. yesu alobi aza pre kofungola yo Jesus is able to unleash you. ata okangamaki na No satana matter how bonded you are with Satan. malgré monde ya ténèbre eloba mokolo kotika magi okokufa Though the darkness world they said the day you're going to abandon magic you shall die. yesu atindi ngai nayebisa yo Jesus sent me to tell ete you. bao nyonso bandimi ye bakokufa te All those who believe in him will never die. natindi koyebisa yo sango malamu pokwa ya I'll lelo be sent to tell you the good news this evening. nzambe alobi ayebi ete okabi bana na yo God knows that you have sacrificed your children. ayebi ete osakrifie makila ya bato mpo na renye na You yo have sacrificed the blood of people for you to rule over. nayebi te oza mokonzi na mboka I nini don't know which president are you? oza roi na mboka nini Which king are you? nzambe alobi osali mabe liboso na God ye said that you have wronged people. zongela ye Come back to God. longola Remove that idolatry. longola baidole kati na vi na yo Remove idols in your life. nzambe alobi aza pre kobikisa yo God is ready to save you. bokonzi eutaka na nzambe Authority will come from God. bokonzi eutaka na nzambe Authority shall come from God. mpo na nini opesi nzambe mokongo Why have you turned your back against God? a cause ya idolatrie lelo meme oza na mawa ya peuple ozokamba te Because of idolatry, you don't have the mercy of the people you are leading.
satana akosi yo, Satan have deceived you. satana alakisi yo bisengo ya Satan have mokili. seen you the joy of the world. Nzambe alobi mabolongo na yo esalema mpo egumbamela kaka ye. God say your knees have been made to bow down before him only. Ozalaki komituna, You were asking yourself, nakotika majo ndenge nini, how could I abandon this magic? nakobima na mabe oyo ndenge How nini. can I come out from this wrong Yesu practice? atindi ngai nayebisa yo, Jesus sent me to tell you, aza le seul maître oyo adelivraka bato na maboko ya satan. he's the only master that can snatch you away from Satan's hands. Soki okondima kotika maji, If you accept to abandon magic, soki okondima kotika bikeko za na if you yango, accept to abandon the idols you have got, kobanga te yaka tokobondela mpo na fear yo, not, we're gonna pray for you. yaka tokobondela mpo na yo. Come, we're gonna pray for you. Yesu akofungola yo, Jesus will release you. Yesu akorendre yo libre, Jesus will make you free. Yesu akoprotege Jesus yo, will protect you. parce que même Satan oyo oza koservir ayebi ete Yesu aza le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Even Satan you are serving knows Jesus is the King of kings, the Lord of lords. Ayebi, He knows that. mais jamais akoki koyebisa He yo. cannot tell you. Yesu atindinga, Jesus sent alobi us. aza na besoin atambola na yo, He would like to walk with you. alingi te kanda na ye kwela yo, He doesn't want his wrath to come upon aza na you. besoin bongola motema na He yo, would like you to convert your heart. aza na besoin bongola He motema would na like yo, you to convert your heart. aza na besoin longola idole kati na He yo. would like to remove idols from your life. Allô? Allô? Voilà pourquoi toza koyebisa bandeko na biso. That's why we are telling our beloved. Yesu aza koloba na yo, Jesus is telling you. Yesu aza koyebisa yo. Jesus is speaking to you. Oza na mboka nini, Which country are you? oza na ville nini, Which city are you now? mokili mobimba eza kolanda biso. The whole world are tuned in. Nzambe alingi idolatrite, God is not pleased with idols. Nzambe alingi bato batika ba idole. God wants everybody to abandon idols. Nzambi danger eza koya liboso na There biso. is a danger waiting for us. Mokili oyo ekoleka, This world will dissipate. makambo na yango Its ekoleka, content will vanish. baye baza na misolo bakufaka batiki The yango. rich will die abandoning their fortune. Litomba eza nini ozwa nyonso bongo bungisa bomoi na yo? What is the reward for you to receive everything and then Nzambe lose your soul? alingi baidolatre te, pardon. God is not pleased with idolaters. Nzambe alingi baidolatre te. God is not pleased with idolaters. Nzambe alingi bato balongola idole kati na bango. God will have people to remove idols from them. Okolongola yango ndenge nini? How could you remove it? Kaba bomoi na yo pai na Surrender your yo. life to Jesus. Aza le seul roi, He's the only king. aza le seul He's maître, the only master. aza na capacité, With the ability, aza na pouvoir, the power, aza na the autorité, authority. aza na puissance He's got the power ya kosukola to motema na cleanse yo, your heart, ya korendre yo pire, to make you pure, asanctifie yo to na makila na sanctify yo. you by the blood of Jesus. Obiangami mwana ya You Nzambe are na called bango. a child of the living God. Pe ennemi akozala lisusu na bokonzi likolo And na the yo. enemy cannot rule over you any longer. L'idolâtrie. Idolatry. Génération toza na yango The current generation eza mawa. is so sad. Bato bazolala pongi te. People are not sleeping. Bato bakomba esclave ya biloko. People have become slave of things. Na mundimi ya Yesu kozala bongo te. A believer of Jesus Christ, you cannot practice that. Bible elobi na mokanda ya Hébreux chapitre 13 verset 5. The Bible says in the book of Hebrews 13:16. Elobi ete bosepela na biloko boza na yango. Rejoice in what you have got. Me posa na mbongo bizaleli ya posa ya misolo emonana na mitema na bino te. But the lust of money cannot find in your heart. Soki ozwi lipa, If you find the bread, tonda Nzambe. thank God. Soki ozwi te, If you don't get, tonda Nzambe. thank God. Yango nde ekoki mpo na yo. This is enough for you. Parce que Nzambe alobaki akotika yo te. Because God said He will never abandon you. Oza na mboka nini? Which country are you in? Yesu atindi nga nayebisa yo alingi yo. Jesus sent me to tell you He loves you. Yesu atindi nga naloba na yo alingi kobikisa yo. Jesus sent me to tell you He's about to save you. Oza roi, You are a king. oza reine, You are a queen. oza chef de l'État, You are a leader, a president. oza ministre, You are a minister. oza PDG na kompani nini.
You are a director in which company? oza docteur You are a doctor. ozwa magie You have gone into magic. nzambe alingi abikisa yo God is about to save you. nzambe alingi olongwa na bascience occulte God will like you to come out from these occult sciences. parce que trompete elingi kobeta Because the trumpet is about to mwana sound. na moto aza koya The Son of Man is coming. baidolatre bakokota te Idolaters cannot enter. baye balingi mokili bakokota te Those who love the world will not enter. oza wapi Where are you? ozokende wapi Where are you going? yesu alobi aza pre kolimbisa Jesus says he's ready to forgive you. olingi obwaka biloko wana yaka tokotumba yango You like to abandon your item, bring it, we're gonna burn it. tokobondela mpo na yo We shall pray for you. satan akoboma yo te parce que nzambe aza le dieu tout puissant Satan won't kill you because God is the Almighty God. bana na nzambe People of God, tala motema na yo look at your heart. linga nzambe koleka nyonso Love God more than anything yango else. liloba ya pokwa ya lelo This was the word for this evening. tika nabondela mpo na ndeko moko Let me pray for one beloved. yango liloba ya pokwa ya lelo This is this evening word. nzambe alingi baidolatre te God is not happy for idolatress. tika tobondela mpo na ndeko Let me pray for one beloved. oza malade simba esika ozoyoka If you are sick, touch you as the eye aching. We're na gonna kombo pray. ya yesu kristo ya In nazareth the name of Jesus of Nazareth. nzambe elimbisa bo bakweyaki kati na idolatrie God forgive those who have gone into bo idolatry. bakabi mitema na bango mpo na makambo ya mokili Or those who have surrendered their heart for things of this world. limbisa bango nzambe Forgive them, God. epai na bo bayebaki yo te tika pokwa elelo bakaba bomoi na bango na maboko na yo Those who never knew you, allow them to give their heart to you this evening. nadeklare guérison epai na bo bazalaki I malade declare healing to those who are sick. tikobenir bao nyonso balandaki biso pokwa May you elelo bless all our viewers this evening. epai na bo bazalaki na baprobleme tika solution elanda bango na kombo na May yesu you solve the issue of your children in the name of merci Jesus. tata Thank you, na Father, bolamu na yo for your goodness. na kombo ya yesu In kristo ya the name nazareth of Jesus Christ of Nazareth, na bomoi. the living God. Amen. Amen. lobi na 7h 8h toza na biro na ngai mpo na kokende bateme Tomorrow, 7, 8 a.m. in 7 Sister at the office for the baptism. tika nzambe apambola bo balandaki biso May God bless all those who did tune in. nzambe apambola mokili mobimba balandaki biso May God bless the entire world that were tuned nzambe in. apambola ministère ya May résurrection God bless Minister of Resurrection. tika nzambe apambola club les amis de May jésus God bless clear friend of Jesus. nzambe apambola bo baza kopesa misolo mpo toya tosakola sango malamu May God bless those who are giving money so that we can preach the word of God. soki yesu azongi te tokutani If vendredi Jesus prochain. failed to return, we should meet again next soki Friday. yesu azongi kokamata bayenge bene biso na bino tokutani If na Jesus paradis. come to collect us, you and I should meet in paradise. Bye. Bye-bye. okomi na ntango na suka bandeko kozonga na yesu masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na yesu lisengo na lisengo okomi na ntango na suka maloba yesu alobaka maokana baoyo nyonso basambelaka ekozala mpasi mpe kolela mpe kosola miko satana ayebi eke kosonga na yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo abengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana bato balingi se bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambolama wana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi nde kotika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi mondimi tikaki ndoki mondimi atokoki